www.poto na poto. Mais bino bande de voleurs dejà moto ya sepela TV wana oyo ya Londres. Okokani ye. Des voleurs tout fait. Miyibi ya ba œuvre œuvre d'esprit ya ba artistes. Tozobanga te bako porter plainte nozobenga bango miyibi. Mais ce sont des voleurs. Nga nde kutu na porter bango plainte. Ah bon? www.potonapoto. Des voleurs tout fait. Et je le dis ouvertement, vous êtes des voleurs. www.potonapoto. Souffrance oyo nga na enduraka po na realiser ba films na nga oyebi yango te. Na ba kindendi, ba kindendi TV na bango wana basala wana, ba ba cine video oyo basala wana. Soki pe eza declarer te ezala ezala pe une façon pona koteya bango que ba declarer ba kintweni TV na bango. Mbote nyonso balingaka l'ami Donvo, journaliste du Saint-Esprit, nous avons toujours match ya kitoko mosi avec les meilleurs sites 3W poto na poto ba pour la me ba animate. Tosaka bino toujours le haut tembe bino à terre oyo lelo oyo kini poto ekomi kwenda vutuka. Luchika panga to tout asimi mbonga kisi mbonga zuwapi kwenda vutuka. Babi bango na vini toyebi te tolandela bango. Eh, toyebi te tolandela bango oyo toyambi Duti Kapanga na plateau na biso. Eh, tokosolola ni mwa masolo ebele. Ndeko aza na colère. Ano colère, colère. Bomoni ke ba film na ye misusu ezoleka na chaîne moko esepelisa. Eh, ba film ni misusu ekomi koleka na Sepela, Sepela TV soki e esepela soki esepela ya ba ya ba ndeko na biso ya ba Londres. Et voilà, ndeko aza na colère na ba chaîne mosusu bayibi ba film na ye. Ndeko aza na colère, bozolia mbongo ya moto aza non vivant. Toyebi te kanda yango aza nango contre qui, soki ezaka mpona ba film na ye ou mpona nini. Napesi mbote na bato na biso bandeko na nga toza na bango na partenariat Congo Direct, Arnold Vuma, 500 mégapixels, na bosa te ndeko na nga Junior Kadia, Maxime Media le meilleur studio, na bosa te opesa ndeko na ngai le géant de la presse, hein, Vini Pela ya Bampela, ngai na mikolo tokokani ye. Voilà, voilà, nazongeli ndeko na ngai Duce Kapanga. Bonjour ndeko na ngai Duce Kapanga. Bonjour Lamine. Ursula. Bonne année. Merci pareillement. Et bonne année na ba ndeko nyonso bazwi libaku ya kolanda biso na net moment oyo et puis na ba fanatiques nyonso ya groupe Feu de l'amour et ainsi que ya Duce Kapanga ours blanc mobali ya pembe le Brad Pitt congolais et merci na assistance ya ndeko na nga manager na nga Vinny Mpela le trépied numérique Poutine de la presse. Ah bino mibale naye boza na eloko bozokende bakini pamba pamba bino mibale soki oyo oyebisa biso na duce kapanga nano ngai eza soki nano nkombo ya ours blanc wana no nkombo ya ours blanc eza master na nga mwa azalaka na grand monde na state napesi ye bango te ebele place aza Avanda ye mokolo mosusu ba makambo oyo ebanda koleka mutu moko boye pe abanda koleka azo finga finga nga na ba na ba na ba reseaux sociaux kofinga finga nga na ba emission ya internet abenga nga na telephone abi tellement amonaki maitrise na nga elekaki po ayebi nga masta pena pe ya lemba tati nzau double nationalite place aza napesi ye mbote petit frère api nzau materiaux durable bibende Tati Nzau abengi nga ayebisi nga abi desormais faut okoma ours blanc abi po nga nayebi yo nayebi yo soki otomboki ndenge okomaka abi eza lokola ours ours blanc aza ours moko aza gentil koleka ba ours nionso mais soki atomboki akoma plus dangereux donc napesi ye susu ba bonne annee na madame place baza et on est ensemble mon frère. Merci beaucoup boti kolanda Duce Kapanga mobali ya pembe oyo bino moko kobengaki na bakombo nyonso. Eh, ndeko na ngai Duce Kapanga yebisa biso nano avant tokota vraiment na mambo oza nango ya colère. Fête de l'amour pour tu peux kin groupe etikali no ndenge nini kuna? Groupe etikali kitoko, bakonzi bazokamba kaka bana kaka ndenge bomeseno. Nazalaki na bango, on a fêté ensemble. Il fallait mpe nakoma sur le terrain mpo bafête mpe ezalaki, il fallait bana bazwa mwa ntweke mpo bafêter bien, bazwa salaire na bango. Tout travail Oh. mérite salaire. Befutaka bango? Mais bien sûr. Ah bon? Mais baosala mosala ofele te, ya motoki na bango. Ntango aolonga na ndako na bango, ayebi ke aye mosala e mosala, na fin du mois il faut azwa quelque chose. À peu près baza combien? J'ai une affaire, il y a, si je m'abuse pas, 43 acteurs. 43 acteurs? Ouais. Félicitations, hein? Merci beaucoup. Merci beaucoup, Duchi Kapanga. Tozokota vraiment mbangu mbangu na masolo na biso. Duchi Kapanga, nga azalaka mingi na Facebook, tozalaka mpe bamingi na Facebook. Osignale ke non, bandeko moko bayibi film na yo, batia yango na bachaîne na bango. Bato bayebi ke non, ndeko Duchi Kapanga apesaki bafilm na ye na Esepelisa na compte na yo, na compte na yo mo mpe ya Duche Kapanga. Mais soki ezoleka ndeni bafilm no comme nde bapirate yango beni? Au fait, omoni, nga aloba ennemi ya Congolais, ya Congolais ezaka Congolais, parce que omoni, mosala oyo tosalaka, œuvre d'esprit ya moto, bayibaka yango te. Congolais loka aza ni moto ya mabe, alingi kovwama na nsima motoki ya moninga. Eza na groupe ya bato, bato balingaka nga, vraiment bokoexcuse nga, parce que bapropos na otenir lelo eza mpasi. Tolongwaka na bamboka oyo toza, oke Kini, ozwi na risque nanu ya avion, ofuti billet na yo, mbongo ebimi, oke Kini, osombi matériel, oke nango Kini. Avant nanu wana, ozwi temps ya osalisa motu, okoma film, opesa sens na histoire, osala distribution barôle, okomi sur le terrain, bobandi répétition. Ntango oke Kini, fofuta hôtel, séjour na yo nyonso wana, ça coûte. Ofuta baacteur, ofuta batechnicien, otourne, omonte, oye na film na yo na espoir que oganye un franc. Po motu moko te na vie asalaka eloko moko po aperdre. Motu atonga ligablo na ye, aoteka babiscuit na ye na basardine na ye, motu nyonso ayaka wana, soki abandi kokabela ye, ntina ligablo yango eza nini? Atiaki yango wana mpo aganye et non mpo akaba. Mais eza na groupe ya bandeko moko boye. Fait de l'amour lelo eza na partenariat na Esepelisa ya une grande dame, Nana Takaza, oyo lelo aosoutenir biso ba artiste. Duche, na kati oyo te, ndeko na ngai, soki oexpliquer bato, po tozalaka na ba de Esepelisa, non? Non, to wana Esepelisa. Na oyo ya Londres? Non, wana eza Esepelisa te. Eza Sepela. Wana eza Sepela. Ah. Naosala bango mpe publicité te po eya mawa, eza mawa. Bandeko boolanda nga, bandeko boza na ba nakobenga ngo banini, ba nakobenga ngo bachaîne ya télévision te, po eza na valeur ya chaîne ya télévision te. Nakobenga ngo mpe ba babouquet te, po eza na valeur nango te. Ah bon? Bandeko baza na ba bakindendi ya banini oyo, Bakongo bayebi kindendi so elakisi nini. Bakindendi ya bachaîne, bacine vidéo, bacine vidéo wana, bato bazwa baabonnement ya bacine vidéo wana, boyebake boomvwamisa miyibi. Ce sont des voleurs tout fait, je le Banani dis. Miyibi? Nabengi bango miyibi parce que basala babiloko na bango wana mpo baliaka na motoki ya baninga. Duche, basoso obenga miyibi, oza na bapreuve ki baza na na miyibi? Bapreuve, bafilm na ngai nyonso. Lelo ngai naza na contrat na Esepelisa. Ya Nana Takaza. En dehors ya Esepelisa, nga mona na chaîne YouTube na nga oyo eza na kombo ya Kapanga TV. Place wapi natiaka ba film na nga nyonso. Oyo lelo Nzambe a permettre que tosala pe contrat na Esepelisa po bana oyo nga na encadrer lelo ba se retrouvaka na mosala baosala. Mais un groupe de gens, des voleurs oyo bavanda wana mpo bayibaka ba œuvre ya bato, bamvwamisa, bavimbisa ba poche na bango na ba œuvre ya baninga. Bato oyo balingi kaka biso ba artiste tozala ba mendiant. E bango bato ya liboso ya okendaka koganga ba artiste ba mendiant, ba artiste boye. Balingi bozala ba mendiant. Balingi tozala ba mendiant mpo nga nasali œuvre na nga mpo na gagner. Yo yo oyibi œuvre na ngo, ozoki etya ngo na bouquet na yo mpo yo gagner. Ah bon, batie sans pour autant koluka kocontacter kolo œuvre, sans pour autant koluka kosala contrat neti Nana Takaza asalaka contrat. Nabosani koya na bacontrat na ngai ya bafilme na ngai nyonso oyo napesaka na Esepelisa na UPS. Ozomona mutu aza na besoin ya avancement na yo, ntango ozopesa ye film, bosigne na ye contrat directement, asali yo virement na yo na compte, aopesa yo mbongo te na maboko boye mpo ezala sans trace. Non, asali yo virement na yo. Donc ntango osigne contrat, ozongiseli ye, azwi na possession na ye film, ozomona mbala moko na compte na yo virement esalami. Ozomona moto aza na besoin ya évolution na yo, ye wana. E mama, wumela place oza. Nzambe na nga abakisela yo ya mingi, ya mingi. E masolo tosololaka, oyo tosololaka, ekokisama na nkombo na Yesu. Mais bino, bande de voleurs, déjà moto ya Sepela TV wana oyo ya Londres, na otanga na nga nkombo na ye. Mais quand même dernièrement ozala na Paris. Nga soki aye Paris, okima nga te. Oh, déjà na tozonga nao na lisolo. Période ya liwa ya papa na biso Alain Moloto, mokolo yango mpe tozalaka na manager na nga Vini Mpela, trépied numérique, Yo nyonso routine Vini de la Mpela. presse. Si, mais c'est Ou bien aza manager. complice na yo? Non, non, akozala complice na nga te, aza manager na nga et il était là. Combien ce gars là était venu me supplier mpo nasalela pub ya ciné vidéo na bango wana. Aya bondeli nga, osalelanga pub na ye na mbongo te, soki nazongi to naotindela yo mbongo. Président Jean Molai, nga naboyaki. Président Jean Molai aye asupplie nga, nosala, asololaka bien, nasalela ye pub. Ti lelo papa Alain Moloto akufi, ça fait combien de temps oyo basala ye célébration na ye, ba concert, biso mpe tozwaki na jour yango. Ti lelo Joana, Joana oyo ya Londres wana afutanga mbongo te. Ti na lelo bamoyen na nga, ayamba bapropre moyen na téléphone nga. te. Donc c'est un escroc. Azwi yango, ake kotia yango na babouquet na bango wana, C'est un na bacine aventurier, un vidéo na voleur bango ya tout fait. mikie wana. So ndenge Oyo bato na fin du mois bafutaka abonnement, ye azozwa, aotya na poche na ye. Mais soki amimoni ke aza grand, amimoni ke aza danger, abimisa mbongo, abanda produire, aproduire bafilme na ye mpo anourrir chaîne na ye, anourrir babouquet na ye. Epo aza ye moko te, eza bato asepela Sepela, soki Sepela TV ya Londres oyo nani représentant na bango oyo na obeta lisolo a aime, soki aime bosika pende, soki bosita pende, aime bosita pende, ayebi makambo na oloba. Ntango ayaki obondelanga mpona asalele pub, à part ye, toya susu na Kalimbenga, Kalimbenga ya Orao Telecom, Kalimbenga, soki Kalimbenga ya Orao Telecom na Malebo TV. Nayebi bachaîne wana te. Bosolola mpe na bango? Nasola mpe na mutu te, mais Ozwi na yo film na nga, ba film na nga, obandi na yo kodiffuser na bouquet na yo œuvre d'esprit ya mutu. Souffrance oyo nga na enduraka mpo na réaliser ba film na nga, oyebi yango te. Ba difficulté nakutanaka nango, oyebi yango te. Ba risque oyo nga nazwaka ya komata avion koke Kisasa kotourne ba film wana, boyebi yango te. Mais boyebake Nzambe na nga ofrappe bino lokola bino bovanda wana mpo boliaka mitoki ya bato. Nzambe akofrappe bino, à moins que nayiba, nayibaka mbongo mpo nakee kosala bafilm na nga. Duche, ndenge mambo tu ozoloba wana, otangi bango tu bakini bo Eza Bango tout. Sepela TV, Orao Telecom, soki Orao Telecom na Malebo TV. Est ce que oza na bapreuve vraiment oza ngo na maboko mpenza ke bango Papa, basali papa, bafilm? Toyebani na bato, toyebani na bato oyo mpe tosololaka na bango, oyo mpe baza na ba ciné vidéo wana na bandako na bango. Aobenga o: "Ah, naotala film no na Sepela TV o, naotala film no na Malebo, soki na Malebo Malebo. TV, naotala film no na Orao Telecom." Ah, otala film na nga kuna, ekomi kuna ndenge nini? Bato yango mpe, olie bazala ata na bonne foi ya koluka kokota en contact na nkolo œuvre, lokola baa na bango mitema mabe, baa na besoin ya avancement ya biso baartiste te, ana besoin ye avimbisa bapoche na ye, alia bien na famille na ye, biso tozala kaka bapauvre. Ou bien bango bangai no batya yango, bakobenga? Non, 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 papa, papa, nga akenda nakenda kosala tournage te, nayebisi bango: "Bon, totourne nanu, bokozwa mbongo après." Non, ntango osala tournage, oinvite bato mosusu baya kojouer na groupe na yo, tu leur payes cash. Ntango moto asala montage, tu, leur, tu, tu, tu le payes cash. Caméraman aza wana, faut futa ye cash. Et mes acteurs baza wana te mpona exploiter bango, baza wana baosala mosala mpo base retrouver. Et lelo oyo bana wana ba peut-être na coin moko place bavandi: "Ah, président azolia biso mbongo grave. Comment bafilm na biso ezoleka ntina babouquet wana?" Yango monaka bagroupe mosusu epanzanaka, bazokanisela président. Mais au moment où eza na groupe de gens moko mal intentionnés, des voleurs tout fait, miyibi ya baœuvre, œuvre d'esprit ya baartiste. Tobanga te bakoporte plainte, nozobenga bango miyibi? Mais ce sont des voleurs. Nga nde kutu na porte bango plainte. Ah bon? Balakisanga preuve ya autorisation oyo bango bazwa ya kodiffuser bafilm na nga. Mpo lelo oyo esepelisa avec Nana Takaza, ana preuve oyo nga na signa contrat na ye ya droit de papier, diffusion vraiment. Ya papier oyo aza nango ezoprotege ye, oyo nga mpe ezoprotege nga. Mais bango baza na nini oyo ekoprotege, oyo ekoprotege bango na moment oyo nga na porte déjà plainte na nga? Déjà le gars wana aimé Bosita Peine, soki Bosita Peine, nabenga ye, nayebisa ye: "Papa, oyaka osuppliaka nga nasalelo mosala, ti lelo nazwi mbongo te. Après 2 ans, mbongo na nga opesa to opesa te?" "O non, nakopesa yo, nakobenga yo." Nayebisa ye clair, nabi mpo to éviter tokende yango gauche droite te, moi j'ai un avocat, nazoyebisa avocat na nga, comme ça toporte plainte po video na nga wana ti lelo oyo ya pub na nga nasala wana, ti lelo eza na internet. Mais après nasololi na président Jean Molaya, ayebisi nga abi nakokende yango bongo te, wana motu na nga na osolola na ye. Mais ti lelo nazwa suite te. Mais au lieu atika, acontinue na ye, acontinue na ye kozwa lisusu kaka baœuvre oyo ya ngai. Mon frère, tosalaka mosala moko te na vie mpo toganya eloko te. Tosalaka toujours makambo mpo toganye na vie na biso. Lelo toza na besoin ya bamatériel mpo topesa na bandeko oyo baosepela na mosala oyo tosala lelo plus que yango. To na ba film ebele tozo préparer. Na na film na préparer to na en complicité na ndeko na nga Gesho Ingange Spawn. Debout Congolais. Tobeta histoire ya ba missionnaire. Tobeta histoire na kati wana tolobela masolo ya Simon Kimbangu, tolobela Kimpa, la reine Kimpa Vita. Ça nous demande de l'argent. Allez, tombe au tourner bongo, eh, groupe ya bato wana bavandi na bandako na bango, baozela otiela bango film mpo bango bazwa bake kotya na ba na ba na, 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 na ba ciné vidéo na bango. Eh, eza mawa, eza mawa. Boyebake motoki ya motu baliaka yango te. Yo motu, bino bato oyo natangi awa, motoki na nga oyo bolia, boyebake Nzambe na nga ofrappe bino. Boyebi nini nasalaka te mpona réaliser bafilm na nga. Bozala frappe, bino na bafamille na bino, bozala vraiment frappe, mpo eza mawa, mawa mingi. Naza ndeko na yo congolais, mais olingi nga na avance te. Eza pasi mpe mawa. Boyebaki Nzambe, fimbo ya Nzambe ezali. Toza mpe na mboka oyo mibeko ezali. Nga na bino tozala liboso ya tribunal. Duche Kapanga, ekombo bango nyonso wana 5 oyo ngai nazomona wana, soki lelo babengi yo ke bobongisa na amiable, bokobongisa opa? Omoni, Congolais alingaka nanu boswani mpo aluka après bobongisa. Naa na besoin ya kobongisa na moto te. Naa nde na besoin nalakisa bango ke oyo basali eza kimoyibi, eza œuvre d'esprit, et puis mes œuvres sont protégées. Erreur na bango basali yango wana, baœuvre na ngai eza protégé. Baosamba, baosamba, et puis ils vont dédommager, baodédommage nga na badiffusion nyonso oyo bango basala na bakintweni TV na bango wana. Ah bon? Eh, na bakindendi, bakindendi TV na bango wana basala wana, bacine vidéo oyo basala wana. Est ce que non, soki mpe eza déclaré te, ezala mpe une façon mpona koteya bango ke badéclare. Badéclare bakintweni TV na bango na olakisa bango. Toa na pays de droit, to vivre na pays de droit, et j'ai un avocat, j'ai un conseiller juridique. Basala erreur, basali vraiment suka na erreur. Faye basolola na nga mokolo œuvre. Oyebi, biloko mosusu eza nga asigné exclusivité ya diffusion na esepelisa ya Nana Takaza. Nga azwi mbongo na nga na lie, mais amoni yango lisusu na Kintweni TV moko boye. Omoni teke nga nabimi aventurier. C'est-à-dire ke otekeli ye. Oke otekeli mosusu, moto mosusu. Or natika kosala eloko wana te. Bakintweni TV bayibi, des voleurs tout fait, et je le dis ouvertement, vous êtes des voleurs. Boyiba œuvre d'esprit ya motu, bozala poursuivi. Parce que message ya suka, olobi nini mpo to clôturer mpo na yo? Message na ngai na opasse plus na bandeko baza na bakintweni TV na bango na bandako, boyeba ke bozocontribue na kimoyibi. Bino bato boza na bakintweni TV wana, o Sepela TV, o Orao Telecom, o Malebo TV, bavideo nyonso botalaka, bafilm nyonso botalaka, ya bathéâtre nyonso botalaka wana, boyebaki mbongo bofutaka bango ekomelaka biso te. Bazwa autorisation moko te na biso. Ce sont des voleurs tout fait. Donc eza vol moko, vol moko qualifié. Eh, ce sont ba, eza bavol moko qualifié. Bozocontribue na kimoyibi. Na osenga na bino, soki boza na besoin ya kotalaka bafilm na biso, toza na esepelisa oyo aza en ordre na baacteur. Bafilm nyonso oyo ezalaka na esepelisa eza sous contrat. oyo kolo œuvre a signé na Nana Takaza. Ye aza protégé, artiste pe aza protégé. Mais ba Kintweni TV na bino oyo boza nango na ba ndako ba bouquet wana botalaka wana baza ba miyibi. Tango bozo futa bango na fin du mois, chaque fin du mois bozo futaka bango, bozo contribuer na kimoyibi na bango. Ba ndeko na nga bosunga biso. Bozalaka na besoin bo critika biso, tosalela bino musala ya malamu par rapport ya ndenge ba film nigerien oyo bosepelaka na yango. Lelo tosala effort, tosala vraiment effort ya kosala mieux que oyo tobandaki kosala avant. Mais bo soutenir batu wana te. Baza miyibi. Bo soutenir ba ndeko oyo. Bo soutenir ba ndeko oyo bazo linga avancement na biso lokola Esepelisa avec Nana Takaza. Soki botali na Esepelisa boye na Kapanga TV na YouTube bokomona ba video na nga parce que wana eza chaîne ya nga moko. Esepelisa toza en collaboration na Esepelisa. Ba Kintweni TV wana ce sont deux voleurs. Nzambe ako frapper bango. Ti na quatrième génération soki bo continuer na kimoyibi na bino. Biso nyonso toyebi parole de Dieu et biso nyonso toyebi loi. Je parle par connaissance de cause. Congolais olingi avancement ya congolais te. Congolais oza na po tiela ndeko na yo congolais le bâton sur le roue. Eza mawa. Eza mawa. Nzambe o frapper bino. Euh, merci beaucoup Botulanda Duche Kapanga. Auti ko pesa toujours mais mbote opesi te po nga nalingi napesa mbote na bato nyonso tozongisa toujours apa na opesa mbote na bato balingaka apres nga na clôturer euh, émission euh, mbote na nga euh, na bandi na baveux parce que toza toi toujours na bonne année na janvier na nouvel an euh, bonne année na bayebanga nyonso balingaka nga bonne année na Vini Mpela le trépied numérique Poutine de la presse bonne année na famille fait de l'amour mobimba bonne année na groupe WhatsApp ya fait de l'amour groupe WhatsApp ya Sinar Paris et bonne année na ANTPC mobimba bonne année na wana na part ya Vini Mpela na Falon Mabo Cynthia Mengi Sevin Yaïs na part ya Vini Mpela ba bonne année na bino et bonne année na Trois fois propriete privee chou de tamba via palais et bonne annee na chandri dondasi et nesha pindi et staff ekota ebima ya bana lemba et namoni Patrick Mponda et vieux Jacques Mponda na Belgique et masa na nga fira mushika mushika ba fira et vieux na nga Jolly Ping na Villeneuve Saint Georges na restaurant Love Story napesi mbote na ye moko le pétrolier na kati ya Dallas pétrolier Kumaluta JB Kumaluta le pétrolier na kati ya Dallas Tati Nzau double nationalité américain eh, Papi Sika Sika ya ba papi ndeko na nga kaka nde tosololaki hmm. Monseigneur Dangwe Dangwe Tiffany 3 Fabango na kati ya Londres eh, napesi mbote na Gigi Bokole Bokole ya ba Gigi eh, ye oyebi kaka nde tokochaka Eric Bokole Roda Roda bébé mineur hein? Passation de pouvoir comme le dit le Poutine de la presse et bonne année na bana na nga bonne année na bana na nga bonne année na Chris Tembo futur na yo yebi ya parler meta mpinga mpinga ya ba meta métamorphose ya parler bonne année na 500 mégapixels hein? Donc veut dire ye mpenza azalaka 500 mégapixels Arnold Mvuma Hein ya palais donc euh, merci vraiment na réalisation et bonne année na yo moko Lamine ya palais bonne année na ba artiste comédien nyonso ya Gianni Fay ya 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 Gianni Fay El Brune El Munene Maxi Bondoe azala su Bondoe te donc Maxi Tai quoi eh, Maxi Tai alongwa Bondoe. Eh, Vini Mpela osouffle nga eloko moko na ocomprendre te so eza nini vraiment. Eh, eh, mes condoléances na président, président Mimi. Igor 2 minutes tout ça tout ça mon frère courage Nzambe nde apesaka ye mpe moto azwaka ndeko na biso autaki koperdre sœur sœur na ye sœur na ye courage courage Dieu seul sait pourquoi a permettre yango. Président Rock Bokabela Bodol l'artiste mon vieux donc napesi yo bambote place oza. Hugo RBG groupe Sinark Paris Mobimba, je vois Megan Kabasele et Roda Roda Bébé Mineur, tout ce monde-là. Donc, napesi bino tout basalam. Et on a tangité, bon vouloir ngate, on est toujours ensemble, et c'est la famille. Et eza te le roi natangi yo te, c'est que ozara yanga te, donc oza yanga. JB Kumaluta, le pétrolier de Dallas. Dallas. JB Kumaluta, le pétrolier de Dallas. Dallas. Ah là là. Et na kosukisa na vie nanga Pichu Kimbulu. Kimbulu ya ba Pichu. Le pétrolier de Dallas, JP Kumaluta, Luta Baluta. Nasuki sewana. Merci beaucoup na pesi mbote na meilleur réalisateur nanga Arnold Vuma, c'est ça méga pixel ya boye bazua pi. Oh na oyo ekokani te. Babi merci beaucoup na Junior Kadia, merci Media. Ndenge tara. Merci beaucoup na vela ngai JP Kumaluta de pétrolier de le Dallas. pétrolier même JP ba basket na Kumaluta. ngai mabangi komi belé belé le pétrolier de Dallas vinika mtazwaka ngai te. Mbote toujours na maman pe ba bonne année na yo JP Kumaluta. Ndenge tozalaka toujours ensemble. Napesi mbote na Lumière Isengo motema ya Bibiche. Napesi mbote na Ambara Kuziama le meilleur coiffeur ciseau d'or Ngos Club Lila Nzambe mtakanga basuki kitokos. Mimi nangi na bosa na penza ko souhaiter ba vœux na mamoyo ya motema monene oyo alingi avancement ya ba artiste oyo aza lokwa ba miyibi wana te. Mama na biso Nana Takaza na esepelisa mobimba bato nyonso bazosala ke mosala esalama kitoko ba meilleur vœux na bino Nzambe abakisela bino ya mingi bino miyibi Nzambe alongola bino oyo boza nango apesa na bato ba na souci na biso. Merci. Merci beaucoup na venanga Aaron Bitoga Salon Plamedi motema ya mama Brigitte mbote toujours esika ya zali napesi mbote na équipe nanga mobimba oyo tout bana Kinshasa Julien Botalatala équipe tout ya poto na poto. Mwana lemba. Mwana lemba. Mwana lemba. Azongeli site na ya mabele napesi groupe na biso moko ba fait de l'amour ya bana lemba ya koza Duche Kapanga napesi ndeko na ngai adversaire moto molai lokola Vini mwana njili mwana njili pena ya mabele Vini mpela ba mpela kitata la Congo bango na Arnold Vuma ba guerre mwana njili na matete mosusu mokuse mosusu molai mbote toujours na bagazataire papa babwaki bango déjà. www.potonapoto www.potonapoto.